La chaîne des actualités, la chaîne de qualité. Nakoleka nanga na chaîne Mabiasa TV. Nakoleka nanga na chaîne Mabiasa TV. La chaîne la plus suivie. La chaîne... Bonjour, bonsoir famille. Lelo tozolakisa ndenge nini tokosalaka perruque na biso ya suki ya maboko. Bomoni ndenge ezali, ezali boye. Na nsima nango ezali boye. Donc botala ndenge nazosala yango. Eza perruque ya client akombanaki yango. Donc malgré ezalaka mosala mais lokola client insiste insiste kana asalela ye teme eza mosala na biso yango moni nazosala yango nasi nalobi eloko place wana donc yango moni nazopike boye natie bo nazwi eloko ya moto mpo ekanga yango makasi yango oyo alingi na sanctionne na jaune asoki na kobanda otya couleur ya jaune vous s'abonner massivement à la chaîne Mabia Star TV okozala dessus te babi na kati ya Mabia Star TV toza na nyonso kokomande perruque no place ozali tokotindela yo na bopete nyonso to oyo couleur esali couleur esali elengi makasi soki osepeli na perruque oyo ntango ekosila bandeko na ngai limero ya telefone eza wana okomande perruque na yo tokopostele yo na mboka nyonso tu ozali donc bapapa bobuki baperruque mpona bamama esalaka biso mpe bien omoni ke papa asombeli yo perruque donc euh, voilà quoi ozomona neti ezobima ozobima boye donc euh, ozalaka mpe mwa calcul eh? ndeko na bomoni ndenge ezozala ezozala boye donc euh, ezozala boye omona suka nango ndenge ekozala nasi place ozali okomanda yango donc euh, voilà quoi yango oyo tozokontinue kaka kopike bameshe ba na biso awa mpo totala ndenge nini ekosilila mais trust me ekozala kitoko nasi nalobi eloko place wana bonjour perike bomoni na osala na bloc yango esili nkolo na yango azwi yango nayebi te mama osepeli na perike na yo bien ndenge nini nasepeli makasi bamama bonane bonane esika bozali mhm. bozozela nini mm. boya obukeko eh, eh, ovandi na ndako eh, papa azotala mpe eh, aosepela mm -hmm. tala kaka baconfinement tobongama epa mabiya Ata na kati ya ndako feti na feti. Bozomona ndenge akomisi nga na change mbala moko. Nzambe apambola Mabia Star. Ya boye tozwango wapi? Wumela, wumela. Baperruque na biso yango meme baluka na nsima. Voilà, perruque na biso yango oyo esili. Babimisa papier sepela. Malgré tout toza na moment ya confinement. Quand même, soki fe ezala propre, moto ezala propre. Donc ekosala biso bien makasi. Perruque na biso yango esili. Esalaka bien, osali mosala, basepeli nango. Merci Star. Star na biso. Ah, lipamboli na communauté. Nalobi eloko. Nalobi eloko yaya. Hello famille. Lelo tozosala perruque ya curly. Kata ndako ndenge okosala curly na yo na kati ya ndako. Donc ndenge nini okosala perruque na kati ya ndako. Donc o mutu na biso bloc na biso na tete ya papa. Ba mèche na ngai curly yango oyo oyo bozomona. Yango oyo eza boule moko, mibale, misato, 4 boules, 5 boules, 6 boules. Donc eza nango mèche naturelle. Sikoyo tozonga tobanda kosala mèche na biso. Balobi osabonner massivement na chaîne ya Mabia Star TV, partager vidéo oyo. Nzambe alola kosala bino bolamu, ezaka bozo contribuer na mosala na nga. Donc nini yango natie spray oyo po ekanga mèche bien na se. Yango totiaka yango na se. Natie. Sikoyo nazwi mèche na nga yango. Mèche na nga yango nazwi. Kokatakata yango déjà. Esalaka mwa facilité ya kobalola yango mbala moko. Comme soki okata no na gilette, comme soki okata no mpe na ciseau, ekoderange te. Nazwi glue na ngai yango. Abandi kotia sikoyo glue na nga na mèche. Nakitisi yango awa na se mpo nazwa yango esalaka mwa rapidité makasi. Bandeko na nga bosabone massivement na chaîne ya Mabia Star TV. Numéro ya téléphone eza wana, ayebi kaza na lisolo. Anga pesa biso toloba na kati ya Mabia Star TV. Toza wana mpona bino. Obengi opesi lisolo topartage yango na comité nyonso bakwa Angola. Tona ba bakwa Angola bandeko na nga ezali ba Congolais na ba Angolais, biso tozali motu moko. Yango nabengaka mingi émission biso ba Congolais na ba Angolaises. Donc voilà quoi. Nazotia déjà mèche na nga, ba glue déjà. Nazotia déjà colle. Po tona na kosala, esalaka nga mwa facilité ya kozwa mèche mwa nazala mwa na rapidité na mèche. Ndeko na nga boyeme vidéo, bopartage, ekosala biso bien makasi. Oyo yango natie déjà nini na nga. Nazwi sikoyo motu na nga yango oyo, ekitisa sa makolo na nga, ekumbi elamba na nga maboko mpe ebeba te. Nabandi sikoyo kopike mèche. Nabandi kotia mèche. Ntango ozopike mèche, faut ozala sûr ke ofini liboko makasi mpa na colle, hein? Mpa na colle ekanga makasi na se. Parce que soki otie kaka bongo likolo likolo, omona mèche ewumelaka te, omona elongwe. Donc soki oza na besoin ya perruque, ocommande perruque na yo na mboka nyonso ozali ndeko na nga. Toza mpona service na biso. Tokopostele perruque no place ezali na postaka na nga perruque no mpe ekóma mpe bien. Kozwa perruque no bien vraiment makasi mingi. Moto ekomi mosala ezomata déjà. Azosu spray na nga oyo ekangaka meshe na se na tie. Nazwi lisusu boule na nga mosusu oyo. Tosmeshe na nga pesaka mwa mwa rapidité ya kotia colle. Konso nakata na liboko kaka bo nazoka nazosala boka meshe ezokisaka makasi koleka kuna gilette. Bazusu kotia nini na nga. Baye bandeko na nga bosabone massivement na chaîne ya Mabia Star TV. Oyo mpe aninga asala séjour na Kinshasa, toza na flat moko eza na avenue Dubai, Dubai ya numéro 6 na, na Victoria na Victoire, na Victoria na biso ya Londres. Babi flat moko eza très bien. So na besoin séjour, ocontacte toujours Mabia Star TV. Bandeko na nga okozala desi te, esika moko eza bien makasi, transport eza facile, courant ekatanaka te, bacondition mpe eza bien climatisé, eza na vraiment ozala na Kinshasa mais on dirait moto ozali na mboka Kinshasa te, omona kaka ke on dirait oza na poto. Donc soki oza na besoin oza séjour ya bien na Kin, contacte toujours Mabia Star TV na numéro wana. Bandeko na nga tokoyeba nini tokoki kosala ya chambre moko ezali, ba studio ezali, ya deux chambres ezali. Donc oyo moko olinga kaka ozwa chambre na yo eza nango, eza nango, eza nyonso tu eza nango kuna. Babi bobenga, bobenga bandeko na ngai bokosala séjour kuna na flat na biso ya PDG Frank Ozi. Babi flat na biso moko ya bana poto. Donc tosoutenaka bandeko na biso ta toza vivant. Toninga te tosoutenaka baso bakufi comme ça otia soki 5 euros, soki 5 livres wana ezosunga te. Tolakisaka mbongo na biso ntango toza na bomoi boye. Ekozala bien makasi mingi. Donc flat mo ezama très bien, ça habite ça très bien, très bien. Bato ebele bakei kuna bapesi na feedback, basepeli nango. Donc basepeli na bacondition eza très bien. Donc voilà quoi. Nakozala obenga soki osala séjour no kuna mwana France, Belgique, Autriche, toza wana mpona service na bino. Oza mpe na problème, oza olingi mpe obala, olingi baya osala osuki place ozali maquillage. Na kati ya Mabia Star TV todeplasaka na biso, toyaka na biso. Donc toyaka place nyonso ozali, toyosala mosala na biso. Donc voilà quoi. Moni azofina mèche na nga po te école ekangama bien bien bien. Soki otie liboko makasi mingi te, omona déjà mèche déjà se de elongwe. Ozotongama elongwe, omona epesi osu mosala lisusu. Yango to ozosala ndeko na nga, faut ozala sûr ke ozosala ngoma bien vraiment makasi mingi. Donc voilà quoi. Nayebi bosabone, bosabone massivement, massivement na chaîne na biso moko ya bako Angola. Donc tozokoba kaka kokoba. Omoni tokomi donc tozokende kokende donc yango donc tozomona ndenge ekosukela biso. Hello famille, perruque na biso yango esili osi esili mpo nazomeka yango nazosabone massivement na chaîne ya Mabiya Star TV. Voilà, nazolongola oyo kapi nango evandi bien, nango evandi bien jusqu'au perruque na nga alati yango. Soki eza ndenge nini, soki eza mopanzi ko nde nasali boye ndeko na nga ye moko oyeba ndenge nini okoki kosala yango. Comme soki otie yango ezala mopanzi, otie suki na yo ezala mopanzi, omoni ete eza soki mpe elingi ezala neti omona eza boucle, motu mobima ekanga yo misu, osala boye. Ozwi kaka ciseau okati liboso awa. Mais ngai nasala yango mpo ekanga miso te, nalingi miso na ngai ezala frais. Donc nalingi miso na ngai emonana mpe miso ya papa esepela quoi. Donc nakotia yango ya mopanzi. Voilà, notre perruque c'est fini. You see now? Finish. Nice. Bouquet, bouquet, ce qui nous plaît. Soki mpe olingi okomisa yango neti curly ya faux makasi, okozwa okozwa mousse. Ozwi mousse na biso otie na mutu, comme ça obandi kopeni yango, obandi kopeni yango, obandi kopeni yango, ade ekomisi yo mutu monene. Nga sikoyo naza na besoin nakoma na nga mutu monene te, naza mpe na besoin nakomisa yango mpe ba ker ekoma neti ya fort fort makasi non. Donc nasepelaki ezalaka na curly kaka boye. Merci beaucoup famille, bayi bo s'abonner massivement na chaîne ya Mabia Star TV. Bokozala dessus te. Alinga asala séjour na mboka ya Congo, contactez toujours Mabia Star TV na numéro eza wana. Babi toza na flat moko eza eza first class. Donc eza na avenue Dibaya numéro 6 na Victoire. Eza face à face na maison de la Bible. Babi esika moko eza très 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 bien bandeko na ngai. So olingi ozwa par deux chambres esala yo. So olingi ozwa chambre esala yo. Soki olingi ozwa studio yo. En plus tozali na salle monene ya koluesaka ba fête ba mariage. Soki mpe olingi osala ndeko no surprise ya mariage, oluesa ndeko na ngai. Contactez toujours na numéro ya Mabia Star TV eza wana, obukele ndeko na yo salle na mboka Congo, mais yo oza na poto awa ekosala ye bien, osala ye surprise. Bobosana te bosabonner massivement massivement na chaîne ya Mabia Star TV. Napesi ba amoureux na nga mbote mingi, ba amoureuses na nga mbote mingi, balobi Nzambe alola asala bino bolamu. Soki Yezu aye lelo te, lobi biso tokokutana lisusu ya ba émission. Oyebi kaza na lisolo bandeko na nga, contactez toujours Mabia Star TV. Na numéro ya téléphone eza no, opesa nga lisolo, oyebi ke lisolo oyo eza ba réalité oyo bato baleka na vie, ba réalité tomona na mokili, ezosunga nga na yo na comité ya biso bako ya Angola, ekosala biso bien makasi. Pamba te nalobaka likoni moko epelisaka moto te, mais soki totie bakoni mibale moto ekopela. Nasi nalobi eloko place wana. Nakomi na nga na suka, nalobi lisusu bapesaka motu lipa ntango aza na nzala te. Lingo pesa motu lipa ntango aza na nzala te. Comme ça moto ana odeside akolia lipa bi akolia lipa te. Yo mesana opesaka kaka motu kaka eloko lipa ntango aza na nzala, aza na choix te akolia. En plus balobi na lola ezali louange na adoration. Suki ekozala te, eloko ekozala te. Yo babi bouquet suki ne pa Mabia Star TV, benga Mabia Star TV oyo pesa lisolo to lobelo na kata mokilo ase. Pamba te na lola ezaka louange na adoration. Nasi na lobeloko. Merci beaucoup famille. Nzambe alola asala bino bolamu. Tomoneni mbala nsima na perruque na ngai ya kitoko. Voilà, bomoni perruque na kitoko. Nate masque oyo teme ezalaki mwa mpe bise na ba client soki yango nalataki masque babi tomibatela kaka. Donc voilà, soki mpe olingi otia yango mpe na katikati, otie katikati yo moko kaka. Eza ndenge moko osakana kaka na perruque yango, soki olingi otia yango na katikati yo moko kaka. Soki olingi mpe obomba ebombe mpe elongi yo moko kaka. Mais mpo na ngai nasepeli mingi, ekozala mingi mopanzi. Voilà. Merci beaucoup. Tomonani mbala nsima. Bye bye. Hello famille. Tozosala perruque na ndako, toza perruque ya client. Temaki toza na ba moment ya ba corona oyo bato akomi préféré na bango atiki perruque, atiki mèche, osali perruque ntango azoya a récupérer yango. Donc oyo perruque na biso modèle nga mona fondaki yango esila na piqué déjà awa mpo na temps ko nazosala mokila moko ezala mwa likolo yango moni nazozwa mèche ndambu ndambu boye, bozomona kaka nde nazozwa. Eza malgré mosala mais toza na choix te, tala mosala na biso yango oyo. Donc nazwaka mata makasi bokomona nde nazosala ndenge mpe nakocoiffe yango, nakotia bino toujours na temps. Excuse, ndako ya bana toujours makelele. Hello famille, tolasaka ndenge nini okoki kokata suki na yo. Donc yango oyo obongisa yango bien avant okata perruque, faut ozala sûr ke openi yango bien nsima okati. Komokata yango gilete na ngai, nakomokata yango. Ntango okata suki, ifo ozala sûr ke oza na kisanola, openyaka, otalaka ndenge suki ezokende. Pake soki oza na pene te, oyeba te osutuka bomwa suki nyonso to esili. Na bosabone massivement na chaîne ya Mabia Star TV. Abi nyonso eza na kati. Mopanzi moko ekozala vraiment flat makasi, fo ezala flat makasi mopanzi moko. Moto nanga mpe ezoningana. Ah, merci beaucoup na bandeko oyo bosabone déjà na chaîne ya Mabia Star TV. Merci beaucoup na bandeko oyo bozotala mpe bokosabone lisusu ko encore na kati ya Mabia Star TV. Merci beaucoup na support na bino ya kopartage baimage, ya kolike, ya kotia bacommentaire, ezocourage biso, ya kobenga mwa baremarque, ezosala biso bien makasi. Ntango ozokata, faut make sure ke openi lisusu neti a eza ebele, ife ekita lisusu. Yango gilete euti Chine obe euti wa ete gilete asika kaka sikoyo mpe eselemi. Ei, nayo ozoka pamba nzambe. Baye bapapa oyo bosepela na la star, bokomande bamèche, baperi mpona bamama, esalaka biso bien makasi vraiment. Omoni eloko moko boye, papa apesi oyo kado, esalaka biso bien makasi malgré bamama ebele balobaka te, mais bakado na bino esalaka biso makasi. Donc bomoi na se deja nte ekoma, ezokoma mpe flat. Nakolia so mopanzi oyo. Ah, shilate esemi mondeni. Motu na mpe ezanga tendresse. Place nyonso ozali, commande perruque na yo, okopostele yo bisika nyonso to ozali. Nana kochange gilette, gilette wana eza ma mingi te. Et pourtant nafongoli gilette ya sika, nasali nanga vraiment te, mais moni eza vraiment te. Voilà. Merci moko ba client na nga bozo commander ba perruque partout bozali, France, Allemagne, Belgique. Nzambe alola asala bino bolamu na confiance nyonso tout boza na yango vers ngai. Tokote na ba réseaux sociaux, mais omona opesi nga code, donc na poste perruque na yo ngo bake oza na confiance na nga mpe naza na confiance na bino. Bosabone massivement na chaîne ya Mabia Star TV, kozala desi te. Tokende na kosilisa. Na se wana kokata yango mingimingi te, parce que bato mosusu balingaka basuki ezala milai te, mais eza perruque. Bato mosusu balingaka ezala mwa molai na nsima, pamba te soki perruque ekomi kowumela emataka. Wana bato ebi balingaka te kokata yango vraiment ezala mikuse makasi te, mais eza ya client na kokata yango mikuse makasi te. Na nsima ezala milai kaka botango ndako oyale, nabongisi yango mpe na soki ekomi presque na kosila. Oseka motu na nga te, kamutanga elengi mabe fo elengi mabe, me esalaka mbongo elongo. Période na biso yango eza kokata mpona kofungola nini na oyo, botala yango bien bien bien. Nafungoli eloko oyo kila oyo, nakopusha yango back boye, nakomi kopusha yango back, ozozongisa yango boye. Donc omona mpe ntango nkolo na nga oya, ntango akolata okomona yango. Soki efandi atelemisa oyo mwa ndambo, nakotonga yango na tonga mpo etelema mwa ndambo, na kotonga yango na tonga ndambo parce que ekende ti mwa kokweya, fosela yango bien na tonga. Donc voilà. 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 Yango perruque na biso esili. Kote nde nayebisi bino ke nakokata yango mingi te parce que bamisusu balingaka mbunzu na bango emonana te. Bamisusu balingaka mbunzu emonana te. Donc bamisusu balingaka mbunzu ekangama. Donc moyen nalia yango ma mingi mingi eza te. Omona kaka na moto ya client ndenge kosalema eza nini na biso poil na biso yango. This is my hairstylist made by Mabia Star TV. Vandi kaka idée nga bana créer kaka. Na créer pe esembi. Thank you Holy Spirit na ba don apesi biso. Merci beaucoup. Tena nga ya esili. Bozela sikoyo naolongola yango na motu oyo naotia na motu mosusu. Bozela, just wait. Voilà, perruque na biso yango esili. Monte ezali. Aso moto alika tombola tomboli. Ok. Voilà quoi. My hair is finished. Wana kata yango mingi eza te. Ba client mosusu balingaka mbunzu na bango emonana. Babi modèle biso yango oyo. Omona nsima ndenge esali. Merci beaucoup na bandeko bozwi temps botali biso. Peut-être Nzambe alasa ya bino bolamu. Merci beaucoup. Bokomona pe video ndenge kolo na ngai oya ndenge olata yango ndenge ekobima. Merci beaucoup ba abonné na ngai. Merci beaucoup ba Maurice. Merci beaucoup ba Maurice na ngai atali. Azwa idée ya kosalela mwasi ne pe perruque e kosala biso bien makasi. Merci beaucoup. Tomonani mbala ya nsima. Bye bye. Suite fin perruque na biso yango oyo. Bozomona ndenge ezali. Yango oyo. Bobuke suki na bino place bozali, bokozala dessus te. Mopanzi nango yango oyo. Eza coupe moko kitoko makasi. Kitoko makasi. Donc, voilà quoi. Babi buke suki na yo. Sima na biso eza boye. Sima eza boye. Merci beaucoup na bandeko nyonso tokolanda Mabia Star TV. Babi Raissa Pindi yango oyo. Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup na mona bino. Voilà. Tomonani mbala ya nsima.